boso na politique tozali awa na commune ya Mongafula précisément na Robabengaka Masangambila kati poani toye awa parce que coronavirus Covid-19 ezali ko boma réellement il faut qu'on sensibiliser bana mboka il faut que bana mboka bayeba likambo yango bandima yango pe batosa ba mesure oyo za benga mesure barrière oyo zwami na OMS relayé par ba différentes autorités ya mboka na biso awa na Masangambila ezali na kati ya commune ya Mongafula na kati ya circonscription ya Lukunga esiko wapi ba député ba bimé belé kasi mokola lelo député mokonda bengi biso awa la tina ete total ndenge nini azali ko sensibiliser pe ndenge nini apesi moi quelques échantillons ya ba matériel bazali ko salisa notamment ba savon ba lave-main mais aussi ba désinfectant na ba cache-nez pour na ko permettre na bandeko bazala à chaque fois à mesure ya ko se protéger contre pandémie au Covid-19 mutabengi biso awa bazali bongo honorable Tony Mwaba yende a même biso na sika oyo to kotika bino bolanda ndenge nini likambo zali ko sala biso mo zo poussana to la ndenge nini asali sensibilisation na ye bongo to koya pour te conclure c'est parti. Venez un peu désinfecter. Le 18 avril, merci. Ezali mokolo oyo na biso cordon ya Congo handicap na tobengisaki bandeko nyonso pe eza kobama na kombo ya monsieur Henri Zamba la commune de Mongafula batata bamama bilenge ya Masangambila pe ya Mongafula mobimba soki tosangani lelo ezali po na kotombola lokumu ya ba personne vivant avec handicap nyonso ya commune ya Mongafula à travers honorable Tony Mwaba yende andimi koya ko soutenir ba personne vivant avec handicap nyonso ya Mongafula po basala sensibilisation ya coronavirus na bakwe nyonso ya commune ya Mongafula tokoki kobetela honorable Tony maboko makasi betela ye maboko tiwana burgumestre na biso pe ya Mongafula ye pe alobi akotika pe bana ya bandikape ya Mongafula bango moko te alobi ngai tata nakolala te lokola ndeko na ngai Tony Mwaba bazwi makanisi kitoko ngai pe nakozala na ye nde tata burgumestre atiki kiti na ye na musala na commune andimi koya kosangana na biso po apesa biso lokumu totelemisi burgumestre na biso tobeteli ye pe maboko makasi betela burgumestre maboko betela ye voilà sika tokopesa pe burgumestre na biso matondi mingi na kombo ya Congo handicap mobimba pe na kombo na ngai mei monsieur le bourgmestre merci mingi pe tokopesa yo mwa maloba
maloba muke po oloba tina nini oyo etali sensibilisation pona bokono oyo ekoti na kati na mboka na biso. 5 minutes, monsieur le bourgmestre. Président national de Congo Handicap, distingués invités à vos titres et qualités. Naye mbala liboso awa pona oyo etali sensibilisation ya COVID-19. Bamingi bazali kotuna maladi yango euti wapi. Bamingi bazali koloba maladi oyo biso na Congo de yeso siko bela yango ane passé. Bamingi bazali koloba maladi oyo ezali ya bamindele. Bamingi bazali koloba maladi oyo ezali ya bapays oyo malili ezalaka mingi. Bainformation wana nyonso bazali kopesa bino ezali na ndenge esengeli te. Esengeli koyoka yango na baminoko ya bato oyo esengeli. C'est-à-dire ki président de la République ye moko alobaki boyokaki mandenge alobaki. Soki bolandaki yete bolandaki Docteur Muyembe alobaki yango. Soki po bolandaki yete bolandaki ye moko le gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentili Ngobila. Soki bolandaki yete tozali kolanda ngo na baradio na ndenge ebelebele me lelo toye toyoka yango na monoko ya moto oyo moponami na bino oyo babengi honorable Tony Mwaba. Boyebi ye n'est-ce pas? Boyebi malamu honorable, vous pouvez vous mettre debout parce que ba mona yo ye wana botala ye wana. Merci beaucoup. Qu'est-ce qui se passe? Soki bomoni mokili mobime ningani bokanisi ke baningani pamba. Président ya Italie lelaki ba président ya monde bazolela. États-Unis d'Amérique, grande puissance ya monde mobimba oyo. Président bango akomi kolela mikolo nyonso na télévision. Bokanisi ezali maseki bolobi bongwana ezali mikila mindele to ya na Afrique. Sénégal baleli. Ba Burkina Faso bazolela. Biso na Congo lelo tokomi na 304 bato babeli maladi wana. Kobika babiki 23 si je ne me trompe pas. 25 bakufi. Donc bozwa yango pamba te. Ba oyo bakufi bazali bato mwindo. Ba oyo bazali na bopito lelo bazolela bato mwindo ba Congolais. Donc ezali ka bazali ya mindele te. Ndeko awo bazali ko saka na ko seka wana. Ona no ezwi yo te pe ezwi membre ya famille na yo te. Kende ko tala ba oyo maladi wana ekangi. Ndenge bazopema na pasi. Pema oyo zana ngo zali ko tambola nango ya pambo bendi ozongi si otambola okeli ko po maladi wana ezwi yo te. Tango ezwi yo okomi pema ya koluka ndeko yeba ke ya solo maladi wana ezali bien kende komona ndeko azobela yango mawa. Gombe ezali commune oyo ezali net commune pilote na kati ya ville ya Kinshasa. Moto moko te akoloba ke non ata Gombe ezali te Kinshasa oui. Ba institution na biso mingi eza na Gombe. Donc biso ndeko ezali boye na constate une semaine sana koma Gombe. Mais awa balobi Gombe isolement. Gombe confinement. Eza pamba te mbongo mingi eza na Gombe me bakozi balobi teleman bato bakoda na Gombe te pona tomeka ko bongisa Gombe. Eza masekite. Maladi moko ezali ko boma. Ezali ko bunda toza ko bunda guerre na ennemi otomona kate me ya mona la biso. Ata mola pena mo pepete ata mola na ndeko vandi na ye pembeni wana. Yango balobi ba étude basali na distance ya 1 mètre be 1 mètre et demi. Maladi wana ko zoyo te so ezali pa ndeko na yo. Mais soko opusani pena na ye na distance ya ba quelques centimètres ba décimètres. Soki ya zali na mo pepe wana eko zwa yo. Bono kanga malamu na yango soko olingi. Soko milingi yo moko olinga ka nzoto na yo mibatela. Ngai ko banga na ngai ezali na cité Pumbu, ezali na Matadi Kibala. Bato wana soko kena n'importe quel moment komona bato bazali ko tutana, ake ko somba eloko bazali ko tutana nde tango batuninga na lobi ya ngai ezali prière ke maladi wana koma na monga fula te. Baba moyo to ke yebisa bango ko zwa mwa temps. Alors to bondela pe nzambe po maladi wana koma na monga fula te. Toyokani malamu na yango
kobima pamba pamba te on a ke kotala master na place boypoto sali 3 jours dodo kutana te motif on ezali zwa chomo na yo benga ye bosola ali comme boni bino ça va mais kobima pamba pamba na balabala ko kutana esika moko mopepe kutana moto ya 1 mètre distance ya moins d'1 mètre malade zio obele oki bamiso ba mama bazali koloba pekisi biso koteka bilamba basapatu banini oui discussion wana ozali kosala mpo oza na pema ozwi na maladi wana te mais soki ezwi yo na boutique wana bilamba na boutique banini wana kotika yango balobi botika nani makambo priorité na moment ya guerre ezali nani biloko ya kolia priorité na era guerre ezali biloko ya kolata na kolata te. Voilà la raison pour laquelle le gouvernement a décidé que la maison d'habitation, d'habillement, la maison où il y a un restaurant, un bar, comme on technique, au kangi bar, au côté de la carte de musique des erreur. Ce qui m'a dit, malade, na mongo zo lukawana et kokende, au tika yango. Donc, et là, quand ça la mine na dikamo ezali conscience na yo moko. Soit conscience ya kozala agent transmetteur ya maladi wana te kokende kozwa yango te. Ezali pamba te honorable azana misala ebele ya kosala me atiki yango nga na biro kuna misala kosala ezali totiki yango tobandi koya kosensibiliser bino. C'est parce que balingi bino mwana malamu ezali ntango ake nzela moni likama ezali aya koyebisa baboti lobaka place wana ezali mbeba. C'est ça. Et là, quand on a un handicap, handicap, les alignés yango wana. Bamoni que maladie wana ezali ko ponate. Mwana muke, mokolo, papa, mama, ata muta handicap. Ozui yango kombo na yo liwa. Bozala nga na banzi. Donc, bozala souple, ya kozala ekenge makasi. Soit distance ya 1 mètre. Kokende pamba kobiba pamba te bamota maboko bapekisi bako yamba bapekisi biloko wana nyonso okobserve yango mpo obatela mwa bomoi oyo nzambe apesi yo na mwa mikolo osengeli osala liso na se ya mokili awa. Je ne saurais pas trop prendre monopoliser la parole. Je pourrais remettre la parole au modérateur. Mbote na biso mbote lisusu bomi betela nanu bino moko maboko mama lelo soki bomoni tanto oyo bainstale yango awa présence ya bourgmestre na biso ya commune ya Mongafula bandeko na biso ya ONG Congo Handicap tozali awa pona eloko moko ezani nini babengi yango sensibilisation ya population pona maladi oyo babengi coronavirus. Nazali munganga te pona expliquer bino coronavirus eza nini euti wapi ebotami ndenge nini ezali kotambola ndenge nini. Parce que même na ba médecin bango moko ba chercheur bazali nanu kotatone bazali ba étude ezali ko continuer. Mais ce qui biso to organiser moi séance à sensibilisation oyo ezali pona ko attirer attention na bino neloko moko. Coronavirus oyeba yango to oyeba yango te. Ondima ke ezali to ndima te yeba ke bato bazali kokufa na yango osala keba. Soki olingi kozwa preuve ya existence ya coronavirus okozwa yango mokolo ko se retrouver na hôpital du cinquantenaire. Soki olingi ozwa preuve ke coronavirus ezali koexiste okozwa preuve wana mokolo oyo bakozala bazali komema yo na mbenseke. Parce qu'avec coronavirus, on va confier na tongo, bakundi on a pas kokota même pas na mort. Bakokot so jamais na basali yo bakole la bibembe. Les mêmes jours bakei na yo. Ngai nazali Eli ya Lukunga nazali mwana ya Mongafula. Tomoni ba
sensibilisation bisika na bipai. Mengai nazali mwana ya ndako nalobi to banda sensibilisation nanu na ndako na bana ya Mongafula bazala sensibiliser bazwa conscience na maladie oyo ya coronavirus. Kozwa conscience na maladie oyo parce que so bazali kolanda ba information na ba chaîne na biso ya poto ba France 24 ba TV5 okomona chaque jour combien batu bazali kokufa koyoka 900 personnes dans 24 heures. Biso tozali komona nan biloko wana te parce que modèle na biso tozali kobika tozali kovivre ezali pasi ya kotester massivement batu. Tozana système te ko permettre que Mongafula mobimba ba tester batu nyonso le même jour koyeba nani azana maladie nani azana ngote. Tozana ba moyens limités. C'est pourquoi lutte contre coronavirus ezali efficace na o etali prévention. Soki tolingi tolonga coronavirus esengeli tozala makasi na prévention na koobserve o babengi ba geste barrière. Ba geste barrière ezali basengi na ndenge totelemi boye to garder distance ya 1 mètre. Distance ya 1 mètre pona nini parce que tango nazali koloba boye mutu nyonso ntango azali kosolola bagutilete ya soi ebimaka. Balobi maladi wana ezali kose transmettre na basoi ntango ozali koloba ekweli muninga azwi virus. Ya mibale à part distance wana ya 1 mètre basengi soki ozali na kosukoso ozali kokosola otie kutu katikati ya loboko okosoli po ete miyoi na yo ekwela mutu te po yango nde ekokontamine ye. Bapekisi lisusu kopesa na bambote na maboko yango nde ezali kotransmettre pe virus. Basengi pe mutu ozala na bakashine po babengi soki bamaske mpona koevite ke mutu to se contaminer. Voilà pourquoi bandeko lokolo ezali pasi ya koyeba ke ndeko na yo aza pembeni aza na coronavirus to aza nango te. Lokolo ezali pasi ya koyeba ke voisin na yo aza na maladi to aza nango te. Yango bazali kosenga mikolo oyo mutu nyonso osala effort ozala na kashine to babengi masque olataka mpona kose protéger mpe mpona koprotéger bamisusu. ONG Congo Handicap bayaki komona ngai basolicite ke na appuye bango mpona sensibilisation ya population ya Mongafula contre maladie ya coronavirus. Boyoki ke mikolo yo Gombe bato bazali kokota te parce que balobi épicentre ya maladie kuna place maladie ebandi mpe ezokaboma ezali na Gombe yango bakangi batala nanu badesinfecte Gombe badécouvrir bamaladie ni baza kuna. Mais biso nyonso tobandaki kokende Gombe avant confinement. Il est fort possible que bato nyonso bande kokota na Gombe basi bazwi mpe maladie bakoti nango na kati yao. Médecin moko ayebisi ngai il y a 2 jours que mutu moko auti kokufa na coronavirus avandaka na Mongafula. C'est pour vous dire que na Mongafula pe coronavirus esi ekoti. Alors pona komibatela parce que kisi ya coronavirus eza te. Maladie ya coronavirus eza na kisi te. Esengeli tomibatela na prévention. Yango esengeli to observer o babengi ba geste barrière. Voilà pourquoi bandeko nandimaki initiative ya ONG pe pona ko appuyer bango to informaki pe bourgmestre pe ye pe appuyer ya bango pe lelo na présence na ye azali awa en tant que numéro 1 ya commune pona ko booster opération ya sensibilisation ekende liboso yango wana to sombaki mwa balavu mepo bandeko ya Congo Handicap balakisa biso ndenge nini tokoki komibatela na ba geste barrière wana batunaki muyembe boye na parlement ndenge nini yo osoigner batu ya Ebola me yo moko Ebola ezwi yo te okufi te. Coronavirus ndenge moko muyemba yanolaki boye alobi soki nga nabikaki na Ebola c'est parce que nabandaki koobserve kaka ba règle élémentaire ya hygiène kosokolaka maboko régulièrement.
yango moni balave me ezali kosala kokola maboko eza te oyo ozwi maboko bwaki na kati ya mai obimi. Il y a une façon ya kosokola maboko oyo ezali koépargne biso na contamination oyo bandeko na biso ya Congo handicap bakolakisa biso na tongo awa po tango kolanda omoni yango ozongi mpe na ndako olakisi bandeko na yo bazali na ndako bosalaka yango régulièrement mpona komibatela na contre coronavirus. Na yango mpe nasepelaki mpe na koapuye ONG na bamateriel mosusu neti bakashine neti badesinfectant bamaske topesaki bango mpona ntina ya kosensibilize bato na yango. Na banzi le quelques personnes bazali awa bato ya bandeko ya Congo handicap tant bakozwa maloba bakolakisa biso comment ça va se passer et puis bakoaider pe les quelques personnes bazali awa bakozwa bakashine même badésinfectant pour na ko permettre kate esili vous allez voir comment vous pouvez vous en procurer vous-même et puis koyeba ndenge nini bokoki ko utiliser yango wana symboliquement nalingaki komisa tunapesa na président ya coordonnateur ina mama moko na kobanga coronavirus ake kozwa Congo bololo asangisi na ba fixe na ba matiti ebele zwa tungola bana nyonso misatu mwana moko azali na 12 ans mosusu 9 ans na oyo ya 5 ans bana nyonso misatu bakufaki na yango olanda règle oyo bazali kopesa biso yo moko komisala biloko ke otongola bana te oya koperdre bana pamba. Maboko makasi, merci merci. Nous d'abouiller, côté Moulongo pour respecter 1 mètre. Oui, moto, sa distance la mission 1 mètre, s'il vous plaît. Côté Moulongo, sa distance, tout à la distance il y a 1 mètre. Bandeko boyoka s'il vous plaît, bandeko. Tokosala boye. Tokopesa liboso na mikolo. Bapapa pe bamama bazali awa mikolo nyonso tokobanda na mikolo. Bongo tokokita na bilenge. Mais botosa ba principe. Surtout besi ya Je crois que bino moko bolani ndenge sensibilisation salami mais eloko intéressé c'est plus important c'est l'aspect honorable tellement associé la personne vivant avec handicap pour être bango peut pas sensibiliser non seulement la personne vivant avec handicap mais aussi la personne qui a un handicap pour nous permettre à ce que bande qu'on a monga fou là-bas pour ce que tel makamboza au salema ordi mobile mekano ko la caméra même na simananga même liboso mona que bato baza ko se comporter comme si maladie ezalité ce qui to tiki bango na niveau wana il faut koyeba que déjà dans ba soupçon na 4 1 heure bezali na kamoko ya covid-19 o esalamaki na monga fou la pe moto yango akufaki alors il faut que même na bato ça mesure barrière o ko permettre na bango se prévenir contre la pandémie de la COVID-19. Ce qui était la Bibembe, ce qui est en Italie, ce qui est aux États-Unis, ce qui est la structure sanitaire, c'est à un niveau. Bango moko ba cause d'abord comme ko la pomme ko sala sur et bongo biso na République démocratique du Congo. Tala état mama yemo, tala état clinique Galima, tala état et ba centre na biso ko sala vela passe mingi. Yango anto sengi na ba congolais, c'est ka bozwami. Surtout mingi pesa ba na 4 République démocratique du Congo. Toto sa kaka ba mesure barrière wana. Peut-être to ko en difficulté en contact na kini peut-être qu'on a des difficultés et qu'on a besoin à problème mais ceux qui sont aussi oyo
parce que kosenga na biso to sala comme mesure barrière to se prévenir contre maladie soki te to kotanga bibembe ko za passe mingi za pona mboka na biso. Merci na ordi mobile avec na sima caméra apprécier Mouyoko na régie finale Israël Muto na coordination mais aussi merci honorable Tony Maba la sensibilisation au Asali a poussé réalité permet na peuple pour être depuis malade de bandit na commune na Mongafula na sensibilisation salamité. Merci Nabino.